inde batumbazeza de mukandamula alobi facha vakende kuna facha bongamaye azoya na Congo bakokopere na 3 axes sécurité solidarité UDPS viva na développement ya peuple po kuna balongola élection kuna na Nicaragua élection ezalaka te Tipuana asalaka makambo kito UDPS viva yango biso pe awa na Congo makambo ya élection abue esili seni tozokende kokunda yango na nsele oboyono papa bino toyebi osilika te etali biso Fouachi kuna azo signé ba contrat ya 50 ans, 40 ans, 30 ans. Yo sikoyo ozoya o asala 10 ans au pouvoir, ozoya kola. D'abord pour l'information la bino. 2020 recensement et bandagata et saline. Ebani. Balobi sikoyo recensement et qu'on soit 8 ans. 8 ans, il faut pas identifier Nabaso. Nabaso aussi, la Nabata. UDPS viva. 8 ans, après 8 ans, Tokamati siège ya Seni. La permanence à UDPS. Agent ya Seni, force du pro. Superviseur ya Seni, combattant ya UDPS. Yo siko yebe mukuna na sene okote la wa vache li président avec nos noisettes fou oboyolo lobola lobo ganga batuana basala biso boye biso tokosala na lisawa kike mulumba kuna azoloba o kabila UDPS bifa mokowana ipolitumela nabine bato basala mayele te ipolitu bongwana ezoswa biso na base na ndengo bokosala te toyebisi vie te bima vie alobi rien zela nazokende kolukela bino ente me wana zokande ezalaki diplomatie je abandaki kolinga te bakombata bakufa lisusu po basengi wana awa simbati tika yo koya na kamera awa mpoka kabila okobanda nanu wana donc bao batelenda makote na couloir soki ka india mosher wama UDPS viva yo siko ozoya ozonibenga opposant inane ekoki nanu te okamati yo Jean-Pierre Mbemba epa kabile olembi opposition yo lamuka ata manifestation moko ata ville morte moko salite ni pine ya velo oya mutuka kutu bien ata pine ya velo tikala kotumba sikoyo makelele yo osala eza ya ni Shadara bimina kimono atala boye seja bimele na bibili bise sans effet na yo lode kabila koma kawe wakasali eza basingi bileki bango biko kotala boye na fatika kuna pa prière to prier pour na fachi pe pour na ko yo papa bino papa ebi UDPS viva papa ebi ke na fachi kombo na ye fachi be obongo mutu na lobi eza pas fra UDPS viva politique ekomi ele tokomi na makambu oyo kaf oyo nani bisengi wana basalaki carte na bango balukaki basala insécurité na maye na minute oyo balobi atuma tubwa na bien drapeau ya ide cheye ngate bato mataki na adjoint na ye mutu ya lukuya bango tu batu ya ide lelo nazoyebisa yo pesi mbwa bwabo bale beti na assemblée provinciale ya Matadi balingi kutu basasine ye
Facha lobi yebisa bango nyonso alime Nakicha Sikoyo nani mokonzi Nani mobikisi Tombola loboko kangaba Fachi alobi na mwana wana Oya Matubwana alobi Matubwana lève-toi prends ton lit et mort Matubwana mbala moko te natambo ayebisa John ayelwemba alobi bon allez JM pesanga potopo na biso atuni lwemba omonite Fachi namu nazoyebisa yo eloko wana epesi bango potopo sikoyo kuna na bakongo balobi eza na plus de 40 000 électeurs na 40 000 électeurs wana na bamwana semi na kati o biso 2045 Fachi na fa ozwi na kamba professeur changeaka te esali nini oteno na bosanaki simba kimbangu aloba Fachi mutu akoume Fachi akamati mutuka epa kimbangu alobaka langi ta osali nini alobi Fachi ume yodebe wana na 10 mois na 10 mois ya pas UDPS viva kuna na zongo il n'y a pas match 40 ans après Fachi a commis 41 ans zongo ebukanaka te esali nini alobi papa mokonzi otongeli biso desha nyonso awa etikali bulai batuni mer moko alobi ntina za boye na kosala 1 mois na kosokola maboko obe po apesi Fachi mbote UDPS viva nyonso wana ezolakisa boli epui Fachi aza moto ya esprit Fachi azotambola na bato bati na place ya mitinge atala boye na public badrapo ya MLC ebe bakoto oyalelaka te asali nini alobi bino boke koyamba mutu wana ngai naza deja mutu ya kabila toyebaki na biso deja yango babetaki carte baponi porte-parole ya opposition mais basala bongo te biso na février Là, tozopanda bon, tozosala la majorité na biso mo. Bahati na UDPS. Matata na UDPS viva. Awa na kimbuta gomi oluka pe ya ide. Bakosuka wa Lambert Mende kutu tolobi bango bakoma. Boshab toyebisi bango baya. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Oyo Facha sali wana ya kokanga po. Ya kokanga conseiller na ye. Eza déjà signal fort. Ezali déjà message moko fort. Bayebe. UDPS viva. Abandi chez moko. Et puis bakeko découvrir dossier mususu cher combattant. Ezali na film moko boye ya américain. Ezalaka na Mississippi. Na bosani kombo nango UDPS viva. Film wana bakomelaki déjà Fachi. Baya pe basala étude du milieu pona kobanda ko exploiter ba jamaa na ba richesse mususu mais eloko ya kokambwa mwana mai wana akamata kibo wana fande la kata salini azoluka commission mais tant que biso awa tozoluka misa yo bakomi papa ti Facha suki mutema bongo Facha sikaka pamba te Facha zaneti Jésus ye azavi chambo UDPS viva poto moni azo travailler na bapol achena na se UDPS viva skotanki achena se yo mutu ozana kota masolo ona ke elwana koto papa tika makele biso awa oyo eza SBG soki olongwe oke osali mouvement na yo yebake na 2045 tokopona yo kote l'élection na 2023 te eza te Fachi Royako Oboyono Félix Antoine Tshisekedi Tshilo Félix Antoine Tshisekedi Tshilo Félix Antoine Tshisekedi Tshilo Abunda alo
okosala opposition si bokoleba ambongo alembi to alembi te professeur échange to échange te mosengo kutu alobi makambo ya politike ye abue azire awa sikoyo yaka tant que papa Tshisekedi aloba na biso idepese au pouvoir opposition ekotikala kozala mpo ndenge eza boye tokokamata pa Christian tokomisi oposa biso moko bakombata etatasi totikali na majorité tokomi kosala tozobeta babi udepese viva oboyono choix eza clair oboyi tu t'en vas UDPS viva, parti au pouvoir viva. Yo koye la biso politique na yo ya auto école te. Okamati oye na auto école ya UDPS. Totangiso politique. Fala ki ozela ozo brevet oye kola komema politique ango okini olobi na yebi déjà. Mais code de bonne conduite ya politique oyebi yango yango ok na cour constitutionnelle. Mais ma preuve comme mi ba programme ya Paris foot na winere awa sikoyo prêter serment total là soki en équipe quoi Félix Tshisekedi Chilo oboyolo sans plus tarder sikoyo tozokota na diplomatie place tokoshite yango secret ya sango oyo akima Rwanda akenda na Belgique oyebi na bango nyonso mutu akola na Belgique ezali fa aza na 55 ans mais a passé presque 52 ans na poto 52 UDPS viva mutu akolengisa ye poto azali lere ye aza na poto wana bamosusu bashofere ya defa bamosusu bapopise bazoteka carburant ya kopo na Cameroun yaya ya lukongo papa na yo toyebi ye poto oyo bapapa na yo ifo okota na Google eboyo obengi Top Congo mpe banda babandaki koluka tilelo ndenge tosana bino awa 29 pays bakra ya monde na Angleterre omeni comment bakolite contre baterroriste abe ya Rwanda bien abe ya Rwanda abe ya Rwanda Parti au pouvoir viva. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Oboyelo tombola loboko gangaba. Tombola loboko gangaba. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Oboyelo ils ont fatigué na 3000 ans UDPS viva eza na abeselebe moko na be sango na Belgique azali rwandais aza tuti UDPS viva akima bakonflit ya Rwanda na Belgique abimisi basekret nyonso plan ya Rwanda ezalaka bazwa Sud Kivu na Nord Kivu commanditaire Hippolyte Kana chauffeur ya defa eza bongo UDPS viva mosala na bango bapiaka babinere na biso basalaka bacrime babomaka bato me na minute oyo décision ezwami alime tous les Rwandais na Paul Kagame bakokanga bango envoi UDPS viva États-Unis alobi orusisa yo okopostule na 2021 yo Museveni bongisa deja bisaka na yo Kagame yo 2021 okozala libanda parce que le problème ya bacrime ya este
tenant du titre, le sommaire du trouble, Grand Kuluna, Mugomi, Mugopoli, Shinarambo, Ezali, Paul Kagame, santé médiocre. Banda kikoyiba ba richesse akoma kape munene, santé médiocre. Une baisse viva. Awa États-Unis alobi akotinda ba parachutiste ya likolo na Congo. Ba commandant belge na Congo. Ba commandant français na Congo. Ba kocha mir na SMOB. Yo sikoyo ya. Kuya. Tombola le wabo wangaba. Politique konele. Namoni les gens président René Azawa. Sona lelo namoni na sukina no awa président Ozawa. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.